Bundi ya Tanzani bikati beto kutela mabeto nyonso beto kekubanda lukutukuni ya beto ya dimanche ya ina kumbu ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs. Amen. Amen. Beto, mutindu beto kele ya kutelama, beto kekuyimba, mkunga ya beto ya 120 na rekwe na beto ya kintuaji. Jambe tata na biso na mboka na likolo to jongi sima toni mingi epai na yo nzambe na banzambe kolo na bankolo mojele sina likolo mpe na se to toni yo pamba te ozali nzambe ozali mobateli malamu mobikisi mpe mosungi tala ete na sima na kobatela biso mikolo mileki yawe opesi biso bomoi osali ya koleka na katikati na biso yawe nzambe na biso kumisama pe sanjolama tika ete oumela libela na libela kati na biso nzambe na tina ete mayeyo ozali kosala kati na biso ezali ya motuya nkolo na nguya tolingi ete ebandeli na liyangani oyo kino suka yango kaka yo moko okamba biso pambola biso nzambe mpo ete yo ozali nzambe ozali tata yo nde otoni na bolamu kumisama pe sanjolama tika ete mokano na yo kaka ekokisama bengana milimo nyonso ya mbindo milimo oyo ezali kokumisa kombo na yo te ya nzambe tika ete obengana yango zwa lokumu banda ntango oyo mpe libela na libela na kombo na yesu amen amen na ntina na kozala na esengo na kati na biso tosengi nzembo moko ya bato nyonso
Matoni mingi balingami na masia tango oyo ekomi tango na biso ya komiti disama na liboso na Nzambe na tina ete toyoka mukano na ye lokola nkolo Yesu Kristo ye moko azali kopesa biso yango kati na mukanda na Matayi. Tokotanga na mukanda ya Matayi na mokapo ya tuku mibale na mibale mpe tokobanda kotanga na molongo ya tuku misato na minei kino tokosukisa na molongo ya tuku minei. Matthieu chapitre 22, nous lirons à partir du verset 34 jusqu'au verset 30, 40 plutôt. Na Bible oyo na azali na yango ekomami boye. Les pharisiens, ayant appris qu'il avait réduit au silence les sadducéens, se rassemblèrent. Et l'un d'eux, docteur de la loi, lui posa cette question pour l'éprouver. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Amen. Amen. Balingamina nkolo, toyoki, lokola Yesu yemoko, asangisi mibeko zomi na mibeko bobele mibale, bolingo na Nzambe mpe bolingo ya ndeko. Kati na biso, nani akoki kotelema mpe kotombola mosapi koloba ete ngai nasaleli mobeko na Nzambe na ndenge oyo nkolo azali kolakisa biso yango? Nakanisi ete moko-moko na biso akoki kosalela mosusu mpe akokwea na mosusu, na ntina ete makomi ezali kolobela biso ete moto na sembo azali te. Yango wana balingani masia, biso kati na Nzambe na biso, biso tozwi ngolu na liboso na nkolo, na ntina ete ye nkolo na biso oyo amipesaka mobimba na ye na ekulusu, ye azali sembo mpo na kolimbisa masumu na biso. Moto na moto, moko-moko na biso akanisa oyo asilaki kosalela oyo elongobani na mokano na Nzambe te, asenga bolimbisi, na ntina ete Nzambe na biso azali sembo mpo na kolimbisa masumu na biso nyonso. Nina tango oyo biso tolingi koinvite biso nyonso libota na Nzambe, sika ete moko-moko na biso akanisa oyo esilaki ye kosalela mpo ete tolela na liboso na Nzambe na biso, Nzambe alimbisa biso. Biso nyonso toko recite confession de foi, toko sala eyamboli na kondima na ntinga oyo moko na moko na biso ayebi yango. Menisaki minuta ya mpungu nitaka jatulelo twakansoni niyangi wayilika zulu na ntoto menisaki minuti isu
kutoka kwa nyumba ya Maria wa kwanza kwa posti Pilato wakoma masiba kunusi wafwa waziku wakulu mukamusia wafwa mulungu yakabika tunafuruka mukafwa wayenda kuzulu una kabanda kaluweka lupakala na nzangi mitaka vyatumelo twatwasoni tukakuna saka kutukwiza mukundisa na moyo na kafwa meni saki minumu mbelea ndongo na mulibundu vya bala manzangi na basoni imvuka mia balongo na mujamula masumu na mufulukula kafwa na mukizimu vya mankululu. Amen. Amen. Bufani maloba na nzambe kati na mukanda na bule etatoli boyete nazali na esengo wana balobeli na ngai ete tokende na ndako na Yawe. Ni esengo wana ememi biso nyonso na kotika misala na biso na kotika makambo na biso na koya na ndako na nzambe na tongo oyo ni yango na balingami na masia na nzela na maloba oyo tolingi koyamba bino nyonso lingoma na nzambe oyo eyanga ni Yawa. Sika ete boyaka malamu bino lingoma na masia na tina ete nkolo abiyangi biso nyonso boye malamu na batata nyonso boye malamu na bamama nyonso sika nzambe azala elongo na bino abate la bino asunga bino pe apambo la bino boye malamu na bilenge bana mike nyonso baoyo batika la kasimate tango na tango bozali koya epai na nzambe nkolo alobi ete bokonji na nzambe ezali na bato oyo bakokani lokola bino bilenge bana mike sika ete boya malamu nzambe abatela abikisa asunga pe apambola bino boye malamu na baoyo bauti na baparoisse mosusu bauti na bazanexe mosusu bakonsistoire mosusu mangomba mosusu pe na baoyo bazali tango nyonso pembeni na biso mpona koyoka mayanga na biso na mikili mosusu atako bozali na lazia na lafrika na lamerika to bipai nyonso tika yeke nzambe azala na bino nyonso elongo abatela bino asunga bino pe apambola bino boyei malamu na bakomisio nyonso oyo ezali kosala na tina yeke liyangani na biso oyo elekana na ndenge oyo elongobani boyei malamu na bakulutu na lingomba tozali na bamama mikengeli na batata mikengeli tolobi na bino ete boya malamu tobosani te bamembre ya bureau na conseil ya paroisse na biso ya mayangi boya malamu tika nkolo azala na bino batango nyonso abatela bino asunga bino mpe apambola bino tozali kati na biso mpe na basali na nzambe tala ndenge tozali biso nyonso ya kokokana tika ete nkolo azala na biso nyonso ye asunga biso ye akamba biso mpe akokisa bolamu na ye kati na biso nyonso yango wana toli koloba lingomba na masiya mbote na biso lokola nzambe na biso awuti koyamba biso nyonso tosepela na nzembo ya biso nyonso
ni mingi lingomba na masia tika ete binobo koki kofanda na tango oyo to lingi kosenga na mama na biso mama Emily akobondela nzambe mama mokengeli akobondela nzambe na tina ete nzambe abongisa mitema na biso po tango ekomi kobelema po ete tokota na kati na mama na likambo oyo ememi biso awa bika beto kusambila matondo tata nzambi beto na kubutula nange ongeina tata nzambi mekuzola beto ngeina mekupesa diaka beto kilumbu ya lumingu yayi nzambi beto mekutonda ntango mekufwana ina beto bayange masoku jimba mambu yange nikuna chi tata nzambi zinimisa tata nzambi bazambi ya matima ya beto ana ntango yayi beto bayakaka mekuma pongi beto bayakaka tata nzambi mekukuma nima kelele me tata nzambi bazambi ya matima ya beto jinimisa yao bika ngekuyala matima ya beto bika mpepe yange kuisa kuzonza na bika pe tata nzambi ngekuyoka vikoba ya kisielo ina le mkusola na kujikila beto na suka yayi na beto kuzola mona nkembo yange na nkumbi ya Yesu. Amen, amen. Na yango lingomba na Yesu biso togotelema biso nyonso liboso ete tokota na kati na mama na likambo to na maloba na biso biso togoyemba mpo na lokumu na nzambe na biso nzembo ya 41 ya yimbila bofanda peto pondela merci nzambe na biso lingi koloba na biso na tongo ya lelo loba mpwete biso lingomba na yo tolingi koyoka kumisa mapesa njolama na kombo na Yesu Kristo. Amen, amen. Maloba na biso ya mokolo na lelo ezali maloba oyo guide biblique apesi na biso na kati na mokanda ya Esaïe na chapitre 46 tokotanga banda le verset 5 kino kosukisa na verset 13 lokola guide biblique na biso apesi biso yango pe tokoyeba ete biso tozali na kati na mama na likambo oyo tobandaki banda na mokolo ya lundi oyo eleki oyo ezali koloba ete ce Dieu qui a été qui est et qui vient nzambe oyo ajalaki oyo ajali mpe oyo akoya maloba na nzambe etatoli na motindo oyo tika ete totanga na kombo na masia a qui me comparerez vous pour le faire mon égal a qui me ferez vous ressembler pour que nous soyons semblables. Ils versent l'or de leur bourse et pèsent l'argent de la balance. Ils paient un orfèvre pour qu'il en fasse un dieu et ils se prosternent et adorent.
le porte. Il le charge sur l'épaule et le met en place. Et il y reste. Il ne bouge pas de sa place. Puis, on crie vers lui, mais il ne répond pas. Il ne sauve pas de la détresse. Souvenez-vous de ces choses et soyez des hommes. Pécheurs, rentrez en vous-même. Souvenez-vous de ce qui s'est passé dès les temps anciens, car je suis Dieu et nul n'est semblable à moi. J'annonce dès le commencement ce qui doit arriver, et longtemps d'avance ce qui n'est pas encore accompli. Je dis, mes arrêts subsisteront, et j'exécuterai toute ma volonté. C'est moi qui appelle de l'Orient un oiseau de proie, d'une terre lointaine, un homme pour accomplir mes desseins. Je l'ai dit et je le réaliserai. Je l'ai conçu et je l'exécuterai. Écoutez-moi, gens endurcis de cœur, ennemis de la droiture. J'ai fait approcher ma justice, elle n'est pas loin. Et mon salut, il ne tardera pas. Je mettrai le salut en Sion et ma gloire en Israël. Amen. Amen. Le kola ate lobela ki yango ete mama na likambo elobi ete Nzambe oyo azalaki oyo azali mpe oyo akoya Nzambi inavandiki inakele mpe inakena kukwiza ezali wana mama na likambo oyo tolobelaki mposo oyo mobimba mpe tokomi kokangisa yango na tango oyo toyebi ete balingami na masiya Nzambe mojalisi na likolo mpe na se ye azali bobele moko azali na oyo akokani na ye te mpe azali na eloko moko te oyo ekelami oyo ekoki komekisama na ye na ntina ete ekoka kozala lokola ye yango wana kozanga koyeba na biso bato na mokili lokola ezalaki libota na ye Nzambe oyo aponaki lokola moto moko ntango nyonso bazali kobosana ete ye Nzambe azali oyo aleki na nguya ye Nzambe azali oyo abongi na lokumu na ntina ete ye nde akoki kopesa lokumu na ye epai na moto ata moko na se awa te balingami na nkolo biloko nyonso oyo ekelami na Nzambe ekoki kominetolama te me kasi kati na kozanga na koyeba na bato bato bazali kokanisa ete Nzambe oyo akeli likolo na se eloko to biloko mosusu ekoki kozala lokola ye mpe bato bazali konetola yango kolinga kobenga yango kombo Nzambe me kasi yango ezali na nguya te atako bato bakoki kofukamela yango bakoki kosanjola yango bakoki kosambela yango me yango ekokani na nguya oyo ya Nzambe oyo akeli likolo na se te na ntina ete yango eninganaka te yango elobaka te yango epesaka biyano te yango emonisaka bolamu te yango elongolaka kati na pasi te me kasi Nzambe atikali Nzambe Nzambe atikali se bobele Nzambe atikali bobele se Nzambe Nzambe na biso apesaka biyano me kasi banzambe ya bikeko epesaka biyano te elobaka te ezali banzambe oyo ekokani lokola bababa me kasi Nzambe azali bobele se Nzambe na kati na bomoi na libota na Nzambe le peuple élu le peuple de Dieu Nzambe asala bikamuseli Nzambe asala bikamuseli ya koleka banda batango oyo eleka akokisa makambo ya motuya na katikati na bomoi na bango me kasi bango mpona koyeba bonene Nzambe asiki
balingi koyeba bonene na nzambe te balingi koyeba nguya na nzambe te yango wana mutuna to seri ya mituna ezali komimonisama na kati na maloba oyo ete ngai bino bolingi komekisa ngai na nani nzambe azali kotuna ezali maloba na ye azali kotuna na libota na ye ete ngai nde bino bolingi komekisa ngai na nani nani bino bolingi kokokisa lolenge moko na ngai mpo ete biso na ye tozala ndenge moko nani bino bokoki komonisa na ntina ete ngai na ye tokokana moto nani wana atako ezali bikeko oyo esalemi na lor atako oyo esalemi na argent atako ezali biloko soki nini yango ekokani na nzambe te nzambe atikali bobelese nzambe balingami na masiya biso mpe bato na ntango oyo ntango mingi tolingi kobosa na nzela ntango mingi tolingi kosalela mbai malongobani te oyo tolingi kosala bakomparaison na nguya oyo ya nzambe na nzambe oyo ya nguya azali na likolo biso bato na lolenge wana tozali komona na bato ya masumu tozali komona na bato ya na ntina ete nkolo alobi ete ngai nazali nkolo nzambe na yo zala na banzambe mosusu liboso na ngai te ete tokoki komekisa tokozwela atia ekelamu moko eloko moko oyo ezali na se na mokili awa to na se na mai tokuna na likolo tokamata yango mpe topesa yango nkombo nzambe te tosalela yango te tokumamela yango te me kasi biso nde tozali kosalela yango totondi na masumu tozali kobosa na nzela me nkolo azali koloba na biso ete bokanisa oyo bomonaka na ntango oyo elekana bokanisa oyo bomonaka na ntango oyo elekanaka ngai nazali nzambe moto ata moko akokani na ngai te ngai nde nzambe moto oyo nayebi mayema azali koya ngai nzambe nayebi mayema azali koya ngai nzambe moto nayebi oyo ekoya na ntango oyo mpe nalobelaka yango na ntango nani yango ekomeli te nalobelaka yango davance nalimbolaka na bino liboso ete oyo ekoya ekomela bino ngai nalobelaka yango nazali nzambe oyo soki nalobi likambo yango ekokisamaka soki nalobi likambo yango ekokisamaka elingi kolakisa yeke nzambe na biso mokeli na likolo mpe na se nzambe na banzambe azali nzambe ya lokuta te azali nzambe ya solo maye ye alobaka akokisaka yango maye ye atatolaka ye asalaka yango maye ye alobaka mpe mokano na ye nde ekokisamaka yango wana balingami na masiya tala ete libota na nzambe biso baoyo lokola bana na isereli tozali kobosa na nzela bantango nyonso ye nzambe azali nzambe oyo akoki kolongola biso na mpasi oyo biso tozali na yango mpo ete libota na nzambe na nsima na kopengwa na liboso na nzambe kolanda banzela ya lipwalipwa kosalela banzambe oyo elongobani te bango bakotaki na kati na sangisa sangisa na bonzambe na bango bakomaki kozwa bikeko mpo bazwela yango nzambe bakomi kosambela me nzambe lokola ye akataka tseleka na bango na ntango oyo asalaka libala boyokani alobaka na bango ete elembo oyo bango basengeli kosalela na libala oyo na boyokani oyo esalamaka entre nzambe na bana na isereli ezalaki kotosa mobeko mpe kozala kati na bosembo na maloba na nzambe soko bango bapengwi nzambe akoyeba kopesa bango mokongo akosalela bango makambo oyo elongobani te donc akopesa mokongo akopengwisa bango yango wana balingami na masiya tala ete peuple ya babilone eyakaki kokonza bango na likolo na mboka bango mpe azwaki bamosusu bakendeki me nzambe ayoki nde liloba na bango mpe azali kosusite lokola ye moko azali koloba ete nakotinda moto moko oyo akowuta na mokili na mosika mpo na koya kokokisa mokano na ngai akaneli kolongola bango kati na pasi akaneli kolonga bango kati na akaneli kozongisa bolamu na ye epai na bango kel esengo botala lolenge na esengo ya malamu ya motindo boye ete malgre bapasi malgre mikakatano malgre mokongo oyo libota na nzambe ezali kosala epai na ye me kasi ye nzambe alingi kosala bolamu kati na bango yango wana balingami na masiya na kati na pasi na biso toyeba yeke nzambe abosani biso te na kati na pasi na biso na mikakatano na biso bilolo na biso nzambe azali koyoka yango azali kosusite kuna sirus na ntina ete
aya mpote abimisa bango na kati na mabe oyo bango bazali kati na bonyokoli oyo bango bazali kati na bongwanga oyo bango bazali na tina yete bazonga na esika na bango bazonga na mboka na bango na kati na pasi na yonde ko na ngai na mikaka na yonde ko na ngai oyo peut-être ozali ko vivre ba conséquences ya mabe oyo salaki nzambe ya dingiyo Nzambe ayebi yo, nzambe alingete olongwa na kati na yango, pe azwi resolution po ete okoka kozonga, akolongola, akotina mosungi moko, po ete alongola yo kati na pasi. Mobikisi na yo azali koya, mobikisi na yo abelemi. Yango wana, nzambe oyo azalaka na tango wana, azali na tango oyo, pe akozala na tango ekoya, akaneli kolongola yo kati na pasi. Akaneli kolongola ngai kati na pasi. Akaneli kobikisa biso na bino na tina yete oyo ye alobaka ye akokisaka yango tika yete nzambe asunga biso nzambe abatela biso nzambe abikisa biso na tina yete bosembo na ye ezali mosika te biso bato tozali kolongwa ntango nyonso na nzela na sembo me kasi nzambe alingi kosala bulamu ne kati na biso banda ntango oyo kino libela na libela tika yete nzambe na lobiko apesa biso lobiko mpe akokisa mokano na ye po ete akaneli kozongisa biso kati na bulamu na ye tika nzambe apambola maloba na ye amen amen Thank you.
Mikolo oyo tukuli bwa oyo etikali na biso bobelese ndambo na mikolo moke na tina ete na tango ekomi biso na mokolo na lelo to tikali na jour J-17 yango wana balingami na masia tozali na maye tango na tango tozalaki kolela epai na nzambe na biso tango na tango tozalaki kobelela nzambe na biso oyo atikaka biso te azali kokokisaka pe azali kopesa biso bilaka pe biso libota na ye esengeli toyeba ete atako ndambo na mikolo oyo etikali nzambe akosala lisusu ya koleka makasi ndenge azali kosalaka kati na biso yango wana ndeko na ngai soki olingi kotelema otelemi soki olingi kofukama ofukami soki olingi kofanda ofandi na position mabe te oyo okolinga lela epai na nzambe na yo kolemba te po ete nkolo alobi na biso ete tobondela na suka te ndelo te prier sans cesse yango wana tolemba te kino suka toyika mpiko tolela epai na nzambe oyo apesaka biso biyano nzambe akozongisa biso biyano na biso tika ete tobondela na ntina ete nzambe na biso oyo ayokaka afungoli matoi na ye alalaka te mpe alingi koyoka biso nzambe etata na biso nzambe na mboka na likolo nzambe mojalisi na likolo mpe na se tata na mboka na lola matondi mingi na ntina ete owumeli mpe ozali kozala kati na biso bantango nyonso mokolo na mokolo ozali kotika biso te ozali komonisa biso bolingo na yo nzambe ozali nzambe ya lokumu nzambe ya monene na ntina ete maye yo ozali kolobela kati na biso ezali makambo ya ntina ozali kolobela makambo na ntina makambo ya motuya mpe totondi yo mpe tokumisi yo mpona maye osili kokokisa ya katikati na biso nzambe na kati na milulu oyo ya 90 jours de priere intense awa na paroisse ya mayangi yawe zwa lokumu kumisama mpe sanjolama na maye nzambe olobeli toyebi ete yo ozali nzambe oyo ozalaki oyo ozali mpe oyo okoya yawe na maye osili koloba na biso toza na eliki eke nyonso ekokokisama nyonso ekomonisama tokomona barealite na yango seigneur na miso na biso mpe tokosepela yango wana nzambe mbala moko lisusu tolingi koloba na yo ete koba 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 na kopesa biyano na bilaka nyonso oyo yo osili kopesa seigneur na ntina ete baoyo bazangi bana bazali kolela bana bakozwa bana baoyo bazangi mabala bakozwa mabala baoyo bazangi basi bakozwa basi bo bazangi misala nzambe bakozwa misala na bango baoyo bazali kolela na ntina na poursuite des études na bango na mikili na poto bazali na bademande bavisa bango bakozwa bavisa na bango totieli eliki ya seigneur na baoyo bazali kolela na ntina na demande ya bakarte de séjour ya mibu ebele kuna na mikili na poto nzambe esunga bango basituation ya sante mpe ezali kotungisa bana na yo nzambe baoyo bazali na poto na ntina ete kobota na basésarienne ezali mpe mikakatano seigneur mpe bamosusu bazali na bainterventions en vue nzambe yo nde tokoki kosala opération sans cicatrice sunga bana na yo bikisa bana na yo longola bilembo nyonso oyo ezali ya mabe oyo ezali kokumisa bokonji na yo te nzambe na nguya lakisa nguya na yo mpo ete mosusu azali te bobelese yo nzambe na biso tobelemi na suka ya mobu ntango oyo moyini satana azali kotambola tambola monoko polele lokola ntambu oyo azali koluka nani ye akokoka kolia yawe kamba bana na yo bikisa bana na yo sunga bana na yo nyonso nzambe na nguya
banda ba oya mikie mikie kino ya minene minene Seigneur tika ete okata ba singa oyo ba mususu basili ko kangama na yango okata ba chienne okata ba chienne ya muyini ya moloki nzambe na nguya kata ba chienne na kombo na Yesu kata ba chienne na tina ete komo mususu ezalite oyo bato ba kozwa libiko na yango bobele se kombo na yo Yesu na kombo na Yesu nzambe na elikia biso tozana elikia te ba chienne nyonso sili ko katana Natina yete Paul na Silas bakangama kina kati na boloko bopele na masanjoli na masanjoli na losambo na bangonza mbe yo nyingisa kindako e bashiani nyoso ekata maki soki okata ki bashiani ya Paul na Silas na bawe bazale kati na boloko nzambe okolile maleloli kambwata mokote kumisa mapesa njolama elikia na biso ezali yete usili kukata basinga nyoso ya moloki mimbengo nyoso Mimbongo nyoso nzambe oyo esilaki kokangama yo kofungula yango ba oyo balingi kofungula bazateli na bango Seigneur ezale ya couture ezale ya coiffure bisika ndenge na ndenge nzambe oyo bango balingi ko débrouiller pote bazwa mwalo meya oyo koko bigisa bango nzambe sunga bango pesa bango baza avantage oyo longo bani ba oyo bilaka esili kobelema ete bakolongwa bango na mosala nzambe lobali kamo na bango na liboso na bapatron na bango nzambe na nguya me confondre volonté nyonso ya muyini kumisa mapesa njolama batela po ete bazali bana na yo bilembo ya bokono ya ndenge na ndenge nzambe etelemi basi ya butu mibali ya butu bilena butu bomengo ya butu misala ya butu nzambe nyata lolendo na yango Nzambe to bele mina suka na mubumba kambuzali ebele. Metika ete esprit de sacrifice. Oye batu ba tele mina yango Seigneur. Nakati na mabota, nakati na mangomba, nakati na ekolo oyo nzambe na nguya. Tika ete onyata yango, olongo la yango. Na kombo na Yesu. Mubate libe mubiki simalamu. Ordonnance oye zalaki po kondane bana na yo. Poete baza la libela na libela kati na boloko ya moloki. Nzambe to sepeli poete osili kopasola yango. Opasola yango na ekulusu. Pe koba na kopasola yango nzambe. Natina ete solo biso tozala un peuple affranchi. Tozala un peuple libéré. Na yo Yesu biso tozali désormais libre. Merci pona bolamu na yo. Kumisa mapesa njolama, tika ete kombo na yo, esanjolama, banatango oyo pe libila na libila. Nkolo, to sepeli po na bolamu na yo, to sepeli po na bolingo na yo, mekasi, wumela na biso, pezala na biso, batamu nyonso, na kombo na Kristo. Amen! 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 Balinga mina masia, maloba na nzambelo bina biso ete, to senga na kombo na nkolo na biso Yesu, Natina ete soki biso tosengi na kombo na ye Yesu Kristo ye moko akokokisa yango tozala na elikia ete oyo biso tosili kosenga na kombo na Yesu nyonso esili kokokisama amen amen tozali na maloba na kolendisama ezali maloba oyo ezali kati na mukanda na baebeleo mukanda na Hebreu Na chapitre 8, biso tokotanga banda na chapitre 8, kino tokosukisa na verset 8 plutôt, kino tokosukisa na verset 10, elobi na biso boye. Car c'est avec l'expression d'un blâme que le Seigneur dit à Israël, voici les jours viennent, dit le Seigneur, où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. Non comme l'alliance que j'ai traitée avec leur père. Le jour où je les ai saisis par la main pour les faire sortir du pays d'Égypte, car ils n'ont pas persévéré dans mon alliance. Et moi, non plus, je ne me suis pas soucié d'eux, dit le Seigneur. Mais
Voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Après ces jours-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur esprit. Je les écrirai dans leur cœur et je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Amen. Amen. Wana ezali maloba na Nzambe ndenge Nzambe azali kolobela na biso na ndenge alobelaki na libota na ye na sika balingami na masia tobelemi na suka na liyangani na biso tozongisi matoni mingi na lingomba na Nzambe oyo eliki mpiko kozala na biso na kati na liyangani oyo liboso matondi epai na Nzambe matondi epai na ba groupe nyonso oyo ezalaki yo programme na ba commission nyonso na biso nyonso batata na ba mama na basali na Nzambe tika ete Nzambe azala elongo na biso Nzambe abatela biso Nzambe asunga biso tika ete bokonji na ye ewumela kati na biso banda ntango oyo kino libela na libela yango wana na kosukisa biso tolingi koyemba nzembo na biso nyonso. Amen. Tobelemi na tina ete moko moko na biso akende kati na ndako na ye na libota na ye Nzambe me tolingi ete loboko na yo ya nguya ebatela biso batango nyonso ekamba moko moko na biso Nzambe epesa biso kimia na tina ete kimia na yo Nzambe nde eleki makambo nyonso wumela pe zala na biso batango nyonso tika ete molimo na yo ekamba biso pe nguya na molimo mosanto edikisa mabe nyonso oyo elingi kotumisa bomoi na moko moko na biso zwa lokumu po ete ozali Nzambe mosusu azali te na kombo na Kristo tolingi kosangisa mingongo mpo na koloba ete ngeye mfumu eto ye Nzambe eto ufweli mutamo na ntembo ye situsu ye lulendo kati ngeye wasema bya byonso no mujambu ja luzolo lwaku bya kala ye bya semwa. Amen. Amen. Tukoliamba mapamboli na Nzambe. Tika ete kimia na Nzambe. Oyo ele kima yele pebi kaniseli nyoso. Ebate la mitema makanisi pebo mwe na bino kati na Kristo. Bana na Nzambe bokende kati na kimia na nkolo na bino. Amen. Amen. Amen.